Un tour, très puissant. Très Et qui Kai gagne Tout à fait mon Et compte. De Je suis d'accord avec vous. De vous de <laughs> <de la rire> de ouais. Voilà. Uh -huh. Ah oui. yotupa raisi ana penda icilake namutusuouo <muchas> ic'est oui, notre chef de létat félixe antoine tulombo voilà très chers amis mboti na bino bandeko bacongolais mboti na bino partout bozali oui well en ce moment oyya bino mwana mboka dani bokombe tsunami ornaliste san fétiche lelo naye lesusu na site na bino info tsunami oyo bozali na bitida kotala partout dans le monde alors nazongeli bino lisusu bandeko balandi mpo tosolola moke na émissio na bino vi desociété

oyo paster moku na azomona alobi bpo ba, bazo force baporte tout neti bafenetre azosentir que aza na sécirité te voila actualité ezali lisusu mwana mboka a vital camero eti lelo azali kaka na kati ya boloko azali na prison en attendant baprève mosusu ye bima epui le 25 aza na proces na ye ye moko alobaki azali ye moko te ilepas lesel le bazali 9 alor mwana-mboka vital camere ecqe akotánga bankombo ya bato nyonso bazalaki oyo alobi bazalaki 9 toyebi te ecke na prose wana ajour wana ekozala boniboni bakowangananana lisusu bango na bandeko mosusu oyo bakoya wana toyebi te alors totika justice esala mosala nango e boyebi ke ndeko mazaro daniele mazaro bakangaki ye na camarade na ye oyo bazalaki na ye oyo bato bazokanisaki ce le coiffere de chef de le l'etat mai ce net pas leka alors lelo nde na ye kolobela makambo ya coiffere wana nazali motu oyo nazwaa bainformation nalingaka avan napublie ou avant naloba na bandeko oyo nyonso bapesanga confiance nazalaka na, na bezoin navérifie information àla source oyo nayeba soki ezali ya solo oubien ya lokuta alors bandeko balandi mwana mboka y félixe antoine chilombo papa na biso ya nation chef de létat na biso azali biensr na coiffere na ye oyo babanda na ye depuis mt aza na coiffere na ye oyo babengi ye nkombo be tobi Toul, kaka be parceqe tokoki kopesa nkombo na ye nyonso te mpo na, na sécurité ya mokonzi ya mboka nkombo na ye banda na be alors mensier b azali coiffere ya chef de letat oyo babanda na ye banda limeté tiilelo baza na ye na oya ba oyo akataka président de la république notre chef de l'etat félix antoine tilombo suki tilelo alor na periode ya propagande oyo bakendaki bavoyaaki namwanaboka xdircap ya mokonzi yamboka euh, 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 vital amere erb ba akendaki bavoyaaki mpo na propagnde bakutanaki na ndeko moko ya mobali oyo azali coifer osi akataki bango suki kuna alor herbe azwaki pouvoir bazongaki lisusu bakutanaki na ye mokonzi ya mboka ayebisaki eke na kozwa yo baprometaki ye alors yango wana likambo oyo esali ke bato bakanisi e ar er président alobaki bongo seke amemaki ye na kati ya mboka ya kishasa no bandeko balandi amemaki ye te parceque président de la républiqe aza dejà na coiffere na ye oyo bakangi pembe na mazaro ezali ete ezali ye te, te bandeko balandi epuis mokonzi ya mboka eloko nga oh, nanginaprecize oyo nayebisa bandeko balandi chef de letat atikaka jamais kobengisa coiffere wana aya na kati ya kishasa atikala jabei kotinda bille bandeko balandi apesa mbongo ya bille te ni ye ni durcap bapesa mbongo te mpo bakataka président de la république suki na ndako na coiffere wana non parceque aza deja na coiffere na ye alors bato ebele bazopartage bazoloba qe euh, félixe chisekedi vraiment aza na danger ya makasi parceque apesaka mbongo bazwa so coiffere wana aya na kishasa epuis coiffere wana bachangeaye batye ye camarade ya mazaro oyo bamoni bachangaye donakoki kosala mabe f bandeko ef arhif dn président de la république atikala kobengisa coiffere wana te epuis vital camere wi toyebi ke aza coupable toyebi n aza même pas coupable toyebi ke balobi ayibi mbongo mais en ce momen il es pas encore coupable bakondane ye nanu te ma azali na kati ya priso oyo tozozela le 25 proce naye ekoleka eko mai vital camere asali eloko wana te oyo bato nyonso balindi bakɔtisa ma kaka makambo nyonso kaka oyo vital camere asali boye vital camere asali boye tozal na makambo ya mbongo oyo ekangisi mwana mboka vital camere mai tozali na makambo ya coiffere te parske wana ezali fo bandeko balandi mokonzi ya mboka na biso chef de letat na biso félix antoine tilombo mwana mboka atikala jamais kopesa mbongo mpo bazwa coiffere oyo bato bazokanisa tellema baza batai moko baza mokuse nafingi te nalobi kaka baza mokuse bango na, na ka. ba kamarade ya, ya daniel alors bato nyonso bazokanisa kaka ke ezali ye bachangaki ye baye kotia chef de letat coiffere moko elongi na ye te nini tusaka meme tozala bato te bookanisa chef de letat ngo félix antone tilomboango bandakomi na pouvoir bokanis na miso azomona bien te azotaa mkabo biete ondengeni m bamonaki coiffere eza teke bamonayet kata bango suki bazongaka bamonakaye lisusu bakangakat don mokonzi ya mboka ayebi elongi ya coiffere wana ndenge nini bakobengeleioiffre mosusu amona tke ezaye te amonaka te bokaisi nde akomi mpo pre présidt de la rpublike to makambo nonso azomona lisusu te bandeko balandi no ce f ezali ye te kote wana durpxdurcap ya chef de letat E vital camere azali aza kutu eloko te kote wana parcke atikali kobengisa ete mokonzi ya mboka abengisa e te kote wana azali nde na probleme te probleme eza makamba mbongo mai kote coiffere bandeko bobosana don bozwaka bainformatio kaka boyeto bozwi bozwi bo alebopartage no ce f se f bandeko ngai nakoyebisa bino e, informatio oyo naza nango ezali ya kati donc coiffere ya chef de letat s oyo babanda na ye azaki sikoyo mokonzi ya mboka atikaka kopesa mbongo te bazwa Oyo lieu na Mboka, Po aya nae na kishasa et puis moi n'en vitel à caméra a changé à pc ezali et te ont voté bandicoot ballon vraiment n'a éclaircir ma camouana très bien parce que va ba tomber benga pour Batuna so vraiment ezali à alors il y a un préciser là-bas congolais n'y est ce au partout dans le monde james amiral l'aide le, le du président bato euh, bateau batalaka so euh, Marlin ma copine privée donc euh, binono so didio moyonga boss live plus usali alors yanga inaye bisabino kaka ezali makambuya ya lokuta makambu ya lokuta ko affaire wana babengisa ete mama li di mo lui la ezali bomoté babengisa ata mokolo papa wulikabula, kabula donc ezali fo ezali fo ffre ya présidet aza na lettre b cmm bokombe aza na kinshasa donc babanda na ye depuis nalimete ti lelo baza naye ensembe nazorepete mpo bato bakongola bacomprendre tokoskaoakmbot ba Toko ba ba mpon leloaza na priso alor tobakisela ye su makambo kakamosmnsali Ma ka boyemn lisusuachangelsusuoifre asali boye ça quoi faire Après, à changer sous quoi faire Non. Tous les il y a programme, il y a 100 jours. oyo ezali kolobama oyo nanoti lelo bakondane mwana mboka vital camerte tozela ndenge kopesa koma apres toyeba to soki akozala condane pa toyeba a abapreve nyonso ezali toyebike ekosuka kaka mabe na ndenge makambo eza kokende alor yango wana bandeko balandi nalingaki nayebisa bino kaka bino nyonsooyoboznbtikotalddale mnd napesa bino kaka message oyo boyebake eloko eza te coifere babengisa ete ya rien oyo nosi eza kocircule na réseaux sociaux ezali fox félixe antoine tilombo notre présidet aza na coiffere na ye depuis limete oyo baza na ye tii lelo don kote wana aza e, er, na danger te parcke bato mosusu bakomolela motakataka e suki akoki kotia eloko na motu akosala mabe akendaka na bapene na chambre r moko boye na boye bandeko bozala kimia kote wana Président de, la... président de la république azali na ye na coiffere ya ye moko oyo bayebi ye très bien famille mobimba epuis bazali vraiment na confiance na ye ti lelo lettre b oyo bato oyo nazoloba bayebiki ezali bongo merci les amis tokomi na mba ya nsima na émission nanga vide société oyo nazopesa so bino banews ba, ba kaka ndenge naza na, na kati ya poto parceke onapas le shoix meme toza na poto ifo topesakabanyonso parceke toza bapandi sango merci didiom eunga merci na bandeko nyonso totravayaka bango na infotunami bandeko bomibatela coronavirus esili nanu te meme confinemat esili na kati ya bafrance belgique etout me boyebaki maladi eza nanu Nakatiya Moukili. Esa toujours au boumabatu. J'ai vu mon je te fais des gros bisous. A bientôt.